Kotya esprit. Donc lelo nazomona en fait kozala mpe bien na patron na yo, tala ndenge efutaka. Moni ovandi kaka boye, bayeso nde Bekam oza invité na ngo. Donc voilà, merci beaucoup na maestro Fabregas, merci na bavillageois. Boya concert, eza lobi déjà, parti lobi le 3 na Lyon. Tokutana wana, totokisa, nayembela bino basele moment ba WhatsApp, nanonce bino mpe banzembo mosusu ya sika oyo ezobima kala mingi te. Donc voilà. Lelo ezokamwisanga likambo nde ezalaka mpenaka émission moko aye poto première fois, komona ndenge azopalite, azopratike poto, mais Bekama ye poto, oza na maîtrise nango, c'est comme si ozalaka na biso awa. Moi, suis parisien depuis déjà. Eza kaka ke eyaka ata mosusu nazwa ndenge temps ya te, mais biso déjà famille alaka koto oyo, donc rien à dire. Donc kozala na mikili, en fait, eza fin du monde te, mais eza mboka moko ya bien, eza mboka moko ya bien. Surtout Patrick Bekam, eza première fois nani ata Paris, nani ata France, et surtout na mama musique na mosala en tout cas. Mais kopanike, naza mpe leader, oyebi déjà mpe potomata yango déjà en tout cas. Donc c'est normal, bato vraiment normal. Donc voilà, merci beaucoup na section Nule, merci na bafanatique, merci na yo mpe section Nule, bazebele Trésor Bakala, Nick Cheta, napesi Jemboda, Chris ye Parisien.